Congolaises et Congolais, lelo tozali mokolo ya samedi. Ngai ndeko na bino Monseigneur Zemba Luzolo Mushipai, évêque président ya Église catholique libérale d'Afrique mpe mokonzi ya mouvement Congo Telema Espoir du peuple congolais. Na ye awa mpo nasala reaction na ngai contre maloba oyo ya Muyembe alobaki. Kutu ngai personnellement nakoki kobenga sous docteur te. Muyembe aza sous docteur te. Muyembe azali porte parole ya Felix Tshisekedi. Monde mobimba bayebi bien que bamindele basali nyonso mpo baboma Afrique, bakobanda na Congo. Bazali kosala makambo nyonso, bino nyonso mpe bozo koyoka yango. Me ezali kokamwisa biso mpo tomona ke Felix Tshilombo Tshisekedi na Muyembe na gouvernement na bango mobimba baza na posa basakrifie Congo ndenge baza kosakrifie depuis kala. Boyebi ke Felix asakrifia biso nyonso na batuti. Batuti babomi biso plus de 12 millions. Tolingi tolandela bango a partir ya oyo totie lokola president, ye aboyi. Elingi koloba ke aza motuti. Lelo bamindele basali vaccin, il faut tozala bazoba, excuse ngai terme oyo, il faut tozala bozala bazoba. Na bamboka na bango bazo kokufa ebele, vaccin wana basali yango te, bapesi yango te. Pe ba information ya liboso biso toyokaki, parce que biso na mokili oyo tozali awa, na bamboka tozali awa, sekele comme tel ezalaka te. Bato oyo bakufi ebele kuna eza bato bazwaka ba vaccin avant. Bandeko, Tshisekedi Tshilombo, ata moyibi ya mbongo ezalaka, ata ozalaka na motema ya bato te, ndenge nini okoki kondima bamema vaccin na kati ya mboka na biso? Tala eloko moko ezali ko mpo na ngai naza komona lokola vraiment boteki milimo na bino na Satana. Baexpert nyonso ya makambo oyo baminganga, banda makambo oyo ebimaka na Chine, balobi esika nyonso oyo temperature ezali deja na 26 27 degré, coronavirus okoki kosala eloko te. Or epai na biso moi ezalaka makasi. C'est vrai, sikoyo bango moko bazo koregrete, balobi mpo na nini bapesaki deja réponse, balobaki deja avant, mais basi balobaki, Nzambe alingaki ke baloba yango ke epai na biso moi eza makasi, Afrique mobimba moi eza makasi. Eloko wana ekoki kosala biso eloko te. Bato bazo kokufa, mosusu bazo kopesa bango ba poison, ba mosusu bauti awa na poto, place malili ezali. Tshisekedi Tshilombo yo na mukle ya mu, na muke na, na muyembe soki mayembe soki muyembe ya solo, bozwi na bino mbongo na bamindele mpo bosilisa bato na biso. Nzambe atala bino. Biso banganga Nzambe, biso baepiskopo, tozwi epai ya Nzambe mobeko ya koloba oyo bokofungola na mokili oyo ekofungwama kuna, oyo bokokanga na mboka oyo na se ya mabele kuna mpe ekokangama. Tshisekedi, napesi yo 48 heures, soki bochange te nakobima na koloba. Tshisekedi Felix Tshilombo, biso toponaka yo te, me lokola ozali mwana mboka, tolobaki lokola oza mwana mboka okoki kosalaka mwa quelque chose. Me banda na ebandele, banda premier jour na lelo, yo ozali kaka na trahison sur trahison, haute trahison sur haute trahison. Ndeko, mpo na nini yo ndima Omes apesa yo mbongo mpo mpo vaccine bana mboka na biso bakufa. Oyo bakufi na est botangi, botangi bango te. Boyebi nombre boni bakufi na est? Combien bakufi na Fizi, na Beni, na Kisangani? Baoyo okende kobomisa na Kasai, yebaka ke nyonso wana ekokɔta na compte na yo. Biso toza bana mike te, biso toza bamikolo, mpe tozali koyebisa yo ke ozali responsable ya mabe nyonso ozali kosala. Sikoyo toyoki osi ozwi mbongo, totangi yango mpe na mikanda awa, bapesi yo 47 millions pour que ondima vaccin. Vaccin yango ya nini? Soki ezalaka eloko ya malamu, mpo na nini bapesi yango na Italie te? Mpo na nini bapesi yango na Washington awa te, na New York bato baza kokufa ebele? Mpo na nini bapesi yango na Chine te? Yo oza na bakamarade na yo na Canada, biso mpe toza na bakamarade na biso partout. Muyembe, yebaka ke ozali deja condamné. Tshisekedi, yebaka bien ke oza deja condamné. Bozali bato bosali haute trahison mpo na mboka na biso. Biso tokoki koyokela bino mawa te. Ngai napesi bino 48 heures. Soki bozongisi mbongo wana te, soki bozongisi mbongo wana te na OMS, soki bole mbongo wana, mbongo wana ekolia bino. Bino bana mboka Congo, ata tozalaka bazoba, biso awa tozo koluka moyen de façon que mboka ezali panda. Me lokola Muyemba alobeka aza na bakamarade na Canada, biso toza na bakamarade awa, tozokende epai ya bakamarade na biso baza na pouvoir ya koede baambassadeur mosusu mpo bapesa ordre basala n'importe quoi. Bazokolakisela biso bavideo ba, ba, ba tala bavideo, nombre ya bato bozokende koyamba bapoliticien, les mêmes politiciens baliaka bango nyonso nzela moko, esika moko. Nombre wana soki bobimaka, bobengani Félix Tshisekedi, bobengani Kanambe alias Kabila, bobengani bapoliticien nyonso, mbe tosi tokomi na indépendance malamu. Peuple congolais, surtout bino bato boza na Kinshasa, me banani bakobikisa mboka? Biso toza mosika, toza koluka moyen oyo ya diplomatie, mais partout tozokende na diplomatie, bazolakisa biso bavideo. Tala bato na bino, nombre bazokobima mpo bayamba bapoliticien. Nombre wana soki babimaka contre bango, politicien nini alingi koloba lisusu quelque chose? Donc bino bana Kinshasa bozokoloba kaka koloba. Yango balobi ke mai ya moto etumbaka bilamba te. Bozala mai ya moto te, botelema. Tala Moyemba ayoki biso, ayoki biso mawa te, aya kopesa bino vaccin. Bino bato kuna bokozwa vaccin, biso awa te. Vaccin wana eza koboma bino. Bino bozo kotala bango na miso ya Nzambe, Nzambe mpe akopunir bino, parce que bozozwa mayele te akoloba ke monguna babenganaka ye. Nayebisi bino, bobengana monguna wana, bobengana Chilombo, bobengana Kabila, bobengana pouvoir ya bapoliticien wana nyonso, tochange makambo na mboka wana. Nakanisi boyoki, tolingi koloba mingimingi te parce que boza na ntango te ya kolanda bavideo oyo. Me Chilombo na Muyembe na pouvoir na bino nyonso, napesi bino 48 heures. Na 48 heures, soki bozongisi mbongo ya OMS te, soki boboyi te ke Congo ezali candidat na bamakambo wana te, tokoyoka sango. Nzambe apambola bino. Merci. Ngai Monseigneur Zemba Luzolo Mushipai, évêque président Église catholique libérale d'Afrique. Merci.